Mon quartier lundi, aza cousin ya bana misala ya tata na ngai. Aza cousin ya bana misala ya tata. Ayem tabima parce que ayaka na te na libota na ngai ngana libota tozami bali. Yaya na aza mona na quartier na biso mais aza cousin ya bana misala ya tata moko bazala kawana. Ah OK, parce que yeta na monaka oye alobi te yo Olanda yende. Te. Ata na makomi mingi bakokanisa mose ya yaka liboso ya yaya kasi soki okoti na mozindo bakoloba none ebandeli oyo azalaka na loboko ya mobali mose ayaka kosenga biloko ebele mpa na biso epai ya tata napesi ye mbote fiston saisai jésus de mbandaka nazokomise jésus ya kongo mobimba nalongole ye de mbandaka te lite akanda deja tozolongola ye ye foto escomine te soki natali kote wana nalingi na yo kilema wa mais déjà nga na signaki epa tata toko escomine merci ko balume yokanga nabendi yo matoi okosamba nazofungola déjà procès nazofungola procès te mpona totem wana ya tigre pour na totem wana nazofungola les procès musicien nyonso oyo aza na totem anyama eza eloko ya tata nanga nga tango naza yo lingi ozwa kombo neti ya tigre olingi ozwa kombo ya panthère olingi ozwa kombo ya aigle olingi ozwa mais lukanga kasi soki nazolia biloko nange pa ya tata nazolia bebe surtout mingi ya fali neti tango oliaka bebe tala yo ozolingo bimisanga nani te ozano mona tata ozolingo bimisanga nani tata asalaki nzoto po eninganaka tata asalaki nzoto po elalaka te tata asalaki nzoto po eninganaka tala wana nzembo nini bongo baboya kosepela basuka na AVC oyebi nayembisaka bango na ndako ndenge nalingi nga kutu ti bolobaka o jibe charisme nga na kamoka nakoki neti jibe ntongo alobi nayembisi album ne mobimba fait de l'amour mais balle de match oyembisi ete mais wana nde azobude mabe na luki na chango incognito soki naki kuna namelaka démarrer mpona nini te mpona nini te ya mutuka nde nazolobela biso kuna batokendaka nzela wana toyebi démarrer wana kasi ya grand vroom direct wa 60 km à l'heure 1 minute après tango okiti obengi Angelou Waniko voilà 6 heures de Waniko Wani Congo Artissimo. Et la République démocratique du Congo a des talentueux. Voilà pourquoi moi je suis chroniqueur musical. Je suis Jean-Cy Luonda. Je suis dénicheur de talentueux de la République démocratique du Congo. Je vous dis déjà merci à tous nos abonnés qui sont scotchés, connectés à nous suivre de partout. Abonnez-vous massivement dans Congo et Singo officiel télévision. C'est une manière de mettre la main dans la pâte. Je rappelle à tout le monde que nous sommes dans la ville-province de Kinshasa, la République démocratique du Congo. Si vous avez besoin de nous, n'hésitez pas de nous contacter ou bien de passer chez nous parce que nous sommes dans la commune de La Gombe. Donc, chers téléspectateurs, merci parce que vous êtes tout le temps scotchés. Merci pour vos messages, vos SMS, c'est important, c'est très très important. Aujourd'hui, sur ces plateaux, je crois, nous allons vraiment rire. Il y aura la gaieté, il y aura la performance, il y aura tout. Restez contactés, restez connectés plutôt pour nous suivre. Je suis avec Mobik ici. Nyoye tosangane chekame nyoye totembele oaji sonde ombichi Jimi nangaka Mobikisi
lenda diko lenda lese aleni ndondo kole jimilaye adime koke adwewe jiso ajiwa kimi nyoye kumu lakindo ofilibote mao te sengela kikaka babwa karumba pe kote wana oyo na mengi bango na loja bazela kinga na latin a changer le côté mobiki simona ya tatali kia ya uchiti mbomoni yango the son of father, the sibling of my big brother mona ya tatali kia ya Webige Naomi tuna mbote na boni. Mbote na yo Jean-Cy Luonda attitude égale respect. Talandenge na pesi yo respect. Otindi nongate, ogangeli ngate mais na pesi yo respect. Webiti na nini? Attitude na yo tala ngapi na kangi maboko lokola yo. Angweni. Papa na immaculé. Jean-Cy Luonda. Na ole ngasona sekate vumana solana menana solana. Yo tata sala na mabeli ya este. Richesse wana ba mabeli ebimisaka cuivre, diamant, manganèse. Yangonde tata asali la kiyo. So ngana ngatuna yo za mobikisi mais eloni esala ke soki bat ba benga yo ba benga kuna ba plus 243 yo Jérémy 33 te ekoleka na raisonning. Tala lokola nazali awa na Congo Kinshasa cheno kaka piste 243 to cheno kaka Willy Musheni ali nyoso wana mobikisi na mobikisi akomiso na ba dédicace ozwinga ina ningulu bolia kana kapela na kwanga ngai nkoba ngai ozwinga nani Thompson abina munene ya shaba to zwinga ntaba lokolama aboniko na telemana nakende te pona nini nakende te pona nini nakenda kakapela na liengulu yo ya raté ndenge eko yandenge nini atu vandi na lobiya na komona na tala tika na lingaka na vandi na zoni ya kuta bazoleka bazozonga bwana na fibeli bango mbebo ozupe da mwasi banozala ozupe da mwasi tala basi nyonso oyo moni bazotula babor na ngai oyo bazangi mibali yango wana yaya yo moto ozalaka na mwana bato yeba ndenge yo ozali koumela akomi deja automatiquement bor ya mobikisi otonisa bona ndako tala bakovanda kaka na bandako batata na bamama na bango yo okota Mario te Kimario ezokisaka motema ya tata tata alingaka motoki ya mobali etangisa mai yo tangisa nini nga nazali na maloba pe nazali na bozwi oyo ezali ya tata na ngai alors l'argent vous appartient ya ngai na tata na yaya na ngai petite mokona uti kokabele kindeli yo boneka kindeli ndona kombo ne ndona jeune fille kombo ndona aza nini elongi mabe mais yo zuyeka aza na ye elongi kitoko te yo la nini eloko ya basani mpo wana ezali basente ndona eloko ya basani bamenize baza kote na bango basalelaki eloko ya basani nasepelaki na eloko ya basani wana natiaka basani. Chers téléspectateurs, merci. C'était une manière juste de vous introduire. Avant tout cela, Mobik ici. N'invité Mobik ici. Dans la poste, il y a Junior, Bankale. Ceux qui ont allé na poste Junior, na kobengi la oye li kambote. Benga na pardon tout cela, non na Junior après toye pas Mobik ici. Li kamboni ni yolingi cela na Junior, yebisa Mobik ici azali koyoko. Chers téléspectateurs, je crois, j'ai demandé à Mobik ici parce que nous avons besoin de parler d'abord avec Junior. C'est très important parce que Junior vient de faire de voyages, au voyage en Afrique du Sud. Nabokasi à Maman Denise Onyakero, notre première dame. Affectueusement, nous te saluons. Voilà, tout le Sololana, Junior.
par rapport à voyage, n'enga utaki Afrique du Sud, opération eleki nini, qu'est-ce qui s'est passé, maramni na kutani nango en Afrique du Sud et puis toya suko ainsi de suite. Ouais, voyage eleki. Ouais, je l'ai bien. Je suis Luanda. Junior 6 fois. Oui, mais Junior rarement timide. Hein. Rarement timide. Faut supporter. Ouais, voyage eleki bien. Nangola Nzambe. Et ça là qui non comment tu entres en contact na première dame yo Junior en tout cas en contact na première dame première dame azoba soin. Ezalaki jour moko na là juste na canapé nanga na suis coup de fil il y a mon vieux Patou Solo le musicien de Jubil Piana oazasko na Europe a bengingande nini na monoté na remarque za mo absent na bien tout gars santé et déranger vraiment donc il permet de traiter na tournée na zala apps scan des zala d'ailleurs bisanga ah bon point nous l'équipe médiaté na bi média oui mais yobika to na communauté mo to so makambu ndenge mo mais nazalaki déjà na mo économie na ngamo mo ikonzo na ngamo déjà na ndo calculer fona ki na Afrique du Sud depuis na ipsaki pe déjà singa OK nazo zongela après à mon monia ya benga singa na tindeli numéro ya Christian Bosembe chef ya Congo Buzz na tindeli numéro Christian Bosembe mais quand on solo na pour na solo na pe déjà na coup pas contact na Christian Bosembe en tout cas et ils allaient le quoi bagé parce que tant Christian Bosembe Beninga solo li non il était vraiment inquiet na me kotindeli ba cliché na me expliquer ndi na yoka bien mais quand même aux amobi qui se pesa biso sengo to ko linga teke mto asepelisa biso anyo kwa mabwe OK non le kilo ba contact et puis non zongela 2 jours ou 3 jours après comme ça on y sambela ndimi azo en charge boyena boye tellement déjà pe na ndemo ba démarche epsinga esenga nini donc na PC kaka feedback feedback par rapport à des démarches déjà na ndeko sala mambo esenga et puis epsinga OK nyonso eza nango déjà c'est bon komi tungisa mate mais abombela ngana OK eza première dame les jours d'esco où il fallait na mona naye Christian Bosembe ndayo bisanga non en tout cas charge na yo mutazio vraiment eza première dame maman Denise Nyakero Tshisekedi en tout cas j'avais des larmes aux yeux j'avais vraiment des larmes aux yeux et puis elo est impressionné nga lisusu na lisungi ya maman et pananga ndenge aboyaka ta msusu ezala médiatisé en tout cas ça m'avait vraiment touché communément toyebi mambo des ala donc tant on a appelé ça na loué mais quand des ala mais il est vraiment sans makelele sans lisolo et maman Zélène a besoin de se faire soigner na kinde parce que il y a un corps médical tant on a qui ba cliché on a déjà ba mais comment il vit donc nandé salaire qui est va prise en charge na mignon sur ça mais plus rapide par rapport à ndenge déjà na bande ko entamé na ba procédure na monando sala nandé na ko kende Afrique du Sud en Afrique du Sud na un hôpital mo kuna na bosani place mo ya mo musika na Jobo bosani mo kombo ya ville mo mais sito zala raison na OK na zalewana je salue le docteur Bob Ika Makanda en tout cas c'est ça bateau na ko bosana te na vie docteur Bob il est pas en akati vraiment donc na kei na sali ba scanner ba tel na ba résit na ba cliché o ngamo na kinango déjà na hôtel au Congo et
Donc il fallait Pasolanga. Ok, Pasoli P. Pasoli à place au Mona. Pasoli. Après, ko Pasola. Lisa c'est long, oui. Lisa c'est long, oui. Lisa Kaka. Éléphant, ouais. Lisa c'est long, oui, Zakaka. Parce que, presque, Lisa c'est logé. Il y a une zone où il y a vraiment risqué. Donc, une fois, mais qui a touché Kuna et causé un préjudice, donc, soit nako tigala paralysé, nako comme paralysé, pardon, ou encore nako perdre vie. Voilà, il y a des possibilités. Les docteurs wana batali babi non. Vaut mieux azala nango comme tout le monde déjà et qu'on bouger ou encore et qu'on s'abouille mais place où ils ont nan to simba ngote tikala wana. Maintenant, j'ai une question où il est masiko. Quand tu es dans la peau de Nengoza Junior boy, et ça la ronde ni tant au monde qui osa lisasi na katia nzoto na tant osa Junior. Et ça la gana comprendre nena Nzambia parce que yo yebi yo ya na hôpital yo ya talanga vraiment na hôpital parce que nous so ba business wana ya so lisasi ouais même so ba bon ouais na ba collègue nous ka te aso ni lisasi te wana ya ba base ba mona mutakufa na ba mona ra blague yo yebi tozana na mbete hôpital ou yo talanga na mama emo na mona ko l'autre fois ordim pour tout na statut na e ba souvenir ouais ba ordim pour tout ba ya Fifi Firenze ba Arnaud Dizele ba Cristiano Taye ba décor ilonga donc ba ninga na maya tango ya passe ba R10 fufunia donc yango no monitoire ba tout ko bendana mais ba blom so talika ba tout ba notika ba parler na bango yo fazer na donc toi ma famille donc namona parce que ceux qui ont allé, moi je suis en train de me demander ceux qui ont allé j'ignore est-ce qu'on rose ba aide en tout cas ils ont nangonga na comment na mobixité tu comprends comment na mobixité parce que nga comme mobixité na mbete hôpital et histoire au ba te belé tant sur ba éviter parce que nga ba vidéo na nga tango ezala qui partager par-ci par-là moi j'ai souffert na zena mbete hôpital et tant on a eu bim hôpital na zena ba ma bende na monoko et puis na monaki et loko déjà les yeux en plaire na tika on kana tellement bo malgré pas cité faut affronter réalité chaîne à monene liboso bengenga o na koloba ke chaîne à liboso ya monene mamba YouTube et la chaîne à Vincent chaîne à Vincent dans bengenga après na comme OK na ba chaîne ba leke chupé ya ba te belé ou ba contribuer pe l'édifice à Mobik ici donc ceux qui n'azalaient Mobik c'était tant sous aide on a rien parce que les bosses qui n'ont abugana 6 fois abugana 6 fois après il soit Kanda ainsi de suite hôpital oui puis ça là que et puis image à liboso na sala na internet les anayo na Congo vibration so est dérangé OK ouais na possible mon bobo mbote tenga na pia mbote te il na yebo pani na pia mbote te mais apprécié quand même beauté donc Blaise mon bobo il a contribué aussi na carrière nanga de près ou de loin parce que ils allaient payer grâce à chaîne na toujours sous moi elengi lo bakia ça va tenir donc Blaise Zebele mon bobo nous avançons je crois Tozo Kata parti à Junior parce que te belé baté que Junior déjà Koufa c'est là 4 ans paix à son âme paix à son âme Junior et à Zorabal à Koufa nzamba yo sala moi nana zonga lisusu c'est très important nous avançons merci beaucoup Junior parce que au apparaître au bimi to comprendre yo je crois bateau bota la biso si vous avez besoin de Junior à Koufa Bozaraming, il a besoin de ya Mobik ici, c'est très important. Nous avançons dans Singlasiko, dans Moto Azwaki, place à Mobik ici, à Tikaskoto sur la Sko na Mobik ici, Junior Azonga, et Sigao ya Utakto sur la Sko na Mobik ici. Mobik ici, Tomonio, au sali titre, Balabala,
tu habité il la ça nini yoza mona nzambe okomi kobina ba danse o ba ngana za mona tata leki ya na ebi parce que ba danse ya bongo ndenge nini to moni ba ida bazobina ba danse bongo yo pe dongo c'est compliqué ti nzembo ezali nini bala ba danse bongo kokutango wapi est-ce que papa sepeli na ba danse bongo oh tata lobi mona nanga mobikisi tala yo kanisi balabala nde esengaki mobikisi ezali na posa ebina mobikisi avandaki na ye pene ya tata na ye balabala elobi mobikisi balabala elingi ebina mobikisi atuni bango balabala elingi ebina ali ekei avec monianyo ezala ba maloba moko loba wana ezala loba bêtise maloba neti nini mama yo ezali nzembo ya balabala tote tolobi yango lisusu na français mama toi na anglais lisusu mami yo na kikongo pe lisusu toyembi mama ngingi bayaya boyebi eloko banzele balingaka Jansi Luonda tika yebi eloko banzele balingaka soko nazokamwa yo mona nzambe mona tata oyebi makambo nde nini papa kopinir te vraiment oh nayembi ba réalité pona loba mwa secret oyebi esike euti euti na makambo oyo namoni banzele balula mingi baluli kaka kabelo mingi baluli TikTok pe mingi baluli makambo oyo oyebi wana ngana yebi lange eloko te yango epesinga bololo epesinga monoko bololo esengi na fiba eloko ya mwa secret epesinga posa na fiba eloko ya mwa sucre lingala na bino te parce que yo poninga eloko yango eza ya mwasi ya mwa sucre eloko ya mwa sucre fora mwasi na peso eloko ya mwa sucre te nalobi mwasi te ngana peso eloko les boss imad kojok makambo banzele epesinga ipenza monoko bololo epesinga iposa na fiba eloko ya mwa sucre ngapela peso fiba eloko ya mwa sucre kufiba eloko ya mwa sucre poso fiba eloko ya mwa sucre kofiba eloko ya mwa sucre je crois ya Théo Zambrota yo pepesa mobikisi eloko ya mwa sucre fiba ya Théo Zambrota soki omoni eloko moko epesi yo monoko bololo ale kamata eloko ya mwa sucre fiba ekitisa kanda ya bololo wana ezali kaka masese eloko ya mwa sucre sikoyo mobikisi YouTube ekangamaki tout ça tomonika directement bu chaîne no ya YouTube omona mobikisi Luonda balakisaki nga misapi ye mobikisi yango ye moko baduma chaîne bakola chaîne Nathalie nalobi bamoni nga mugu bakanisi nga ngaya bazwi nga chindongo nakolakisa bango nga naza sano nazalaka na bametre ale doni oumu yaka tokota bonganga na ndenge ya tata sikoyo tokoteli yango otie mwa sucre na kati nazwi eloko mwa sucre na che ali tala mobikisi azongeli na chaîne na ye boya kosabone makambo ya malamu ezali koya kala te kala mingi te bokozwa nouveau projet avec Mobikisi. La cour comédie avec Mobikisi. La cour comédie militaire avec Mobikisi. Voilà, nouveau projet. Nouveau projet. Ils ont la diffuser dans le Il y a Mobikisi TV. Mais normalement, il faut que rendre ba pasteur, ba les karawana, Mobikisi. Ba pasteur de banani. Ça la prédication. Ba pasteur de banani. Yuzo ba talakeba, ils ont des types ba pasteur, ils ont ba pasteur abuse. Ezali pe na ba pasteur o bate ya kaliloba ya tata kasi mingi na koloba na mingi bazana bango ba pasteur te po mingi basambela kate okokuta bango na bambwakela okokuta bango na makambo ezanga tina tala mingi kutu okomona babengisi ye aya ate ya liloba ya tata amimoni lokola ye sobe o caché nange ezali combien yo bino na mokolongo ya suka bokozanga ta soyi na monoko na bino kokoma lokola moto ameli bangi sika wana na lobi omela pe bangi
bangi soki namelaka bangi biloko nyonso ya tata eza ya tata na nga osalela o Jansi Luonda tata asali eloko ya mabe te kasi yo moto olingi okoma kosimba bangi keba ezali na befe ya mabe keba lisusu tata atiaki yango kaka mpona bato basengeli nango lokola neti nani oyebi ye natanga kombone awa eboyo banga yo nana ye mpenza bangiste bangiste nayebi te nabenga ye nani nabengi prophète excellence nayebi te nani nabenga ye ala bangiste grand bangiste mais avant d'aller na bangi te avant d'aller na bangi te mais bangiste bangiste on est aux nani réfléchir proposer nga bakombo na koloba nao. Ok, nous avançons par rapport il y a programme il y a parce que mais yeba et salami na indien te hein et salami na libanais te et salami pe na belge te et salami na tata donc ça est normal soki olingi omelango tala poche na yo soki ekokoka kosomba tasa kombi ya loso to vera fufu noki to koyiba mokokola lipa mwana na bino ofingisi matiti ya tata ngani. Ok, nakati ya Mobikisi chaîne YouTube s'il faut que ça l'appelle apparemment babilo on a ndenge yango moko ezala diffuser ngane na sengi pena ba pasteur mususu bakota ba ovuma ba terre liloba ya tata o ba terre liloba ya tata te naza na posa na bino te aba comprendre siko ebo ba jeune o neti ba journaliste pe o wana recruter bango te te kuna bango te kuna te nazolinga kaka nde nasomba exclusivité ya émission ya les rois du rire la die sobe talanga monanga kolo nazolinga nasomba ngo mais ça bilo peso sala ya yo lingi bilo rabez c'est ça bilo peso sala te o babez na bino mingi vandi na makambo mabe babez ngala lingi bez oyo nazo sala moni neti moto asala ki bez nani mwazulu dia banza oyo kenda ki ko réclamer nini ba patrimoine kuna ba œuvre ba statue kuna na Kebranli kuna na France tala batu basali bezi bango afinga kinani tezana batu ba loba ya finga kinani ya ba ba sa bezi yo no ebita bezi la kisi ko finga te te ko finga te bezi ezali mafinga te bezi ezali kozala commissionnaire à mabala te bezi ezali makambo yo ya malamu oyo po sali batu babeteli yo maboko nyonso komona bezi ezali nango bezi nga mutuna nanga peza boy yoza mwana tata toza na problème moko lelo na monde ba vidéo ya ba sex tape ekomi na ba téléphone ebele mabete mabete ezosunga misufra boyo Mobikisi koloba mama se yo mopotala rango to ndeni nga ozinga ngulo kapela ya ate yo kutu na zana intérêt luka kaka moko ya bien ya ushiro ibima Banyamulengi ala bai wibingati omisona lo afali ala bai fali tata no mutasale tu tata nanga bango nyonso wana bana ya tata nanga yo kutu foza no na mama jabu yo komisona mama bafali nazana na makambo bato nyonso po mokiliza ya tata neti mikolo ne ba be ape denile soza pe na mama te kuna nazate naza distrait kuna nazo rêver na moni na nuti makambo nini za kuna yo makambo nini za kuna ate iloba ya tata lobini bato basani babongola mitema Arche de Noé badbake na Arche de Noé yo no kena na Arche de Noé te na matete kuna te ngai nanu na kiti no koti Arche de Noé te ngai nanu na kiti na koti te mais il faut kende na Arche de Noé il faut ngai pe na kende kasi eza ya tata na kokende mokolo ekozala tour na ngai ya koteya soki babengisi nga na teya nde nakoki kokende oteya bato nini na koteya bato bayeba kolia lokola bango moko bayeba kolata lokola bango moko bayeba koloba lokola bango moko wana ezali lisese peuple oyo abungisi culture asatendre nini eloko ya malonga te balie lokola bapaya balobi lokola bapaya balati lokola bapaya siko ya bongo bolingi ekufa to ekufa te ya bongo bato bazolia lokola bango te
bazolata lokola bango te mais yoza mabele bazoloba lokola bango te sikoloba na ngata yo moko ekufa to ekufa te te ekufa te nayokaki misusu kutu balobaki bateka yango tokabola mbongo mais yoza mabele est-ce que mboka bebi mboka ekufa mokili ekufi bola musango nde bolobi ke yoza mabele ya tata bola kasi bongo na kola musango ngamo ata bobengi yaya ye moko boche numéro 1 na makambo eza na mitu na bino ekosimbaka nango ata na eloko moko te ata tata ye moko atiki mokili mobimba alobi akoma kaka na bino ekosimba nango kaka te na maoyo bino boza nango na motu na aussi bino photo tcha na baniveau neti président de la république na yo mwana tata na naza likolo nga naza ya droit nga mokili eza ya biso ok bavote nga na nani na mutu te nga bavote nga na nani na bimaki mbala moko mwana ya tata tata tali na droite eza yaya na yo na gauche amoni mutu tabi mobikisi ezala mobikisi tozo avance na yo ya makambo ezali awa na mokili oyo na mboka oyo tozokende bapériode ya Saint Valentin bato tomesana tolatara rendez-vous na pesi le 14 février na Mobikisi TV bamoure na bamourise nyonso na pesi bino rendez-vous moko bokozwa exclusivité ya bolingo ya Mobikisi na sola suna bora Mobikisi da deuxième bord otangi sola no pesi soki ndele sko sola zwini bokotala yango nalobango te bokotala yango Jean Luonda nakoya kaka na Congo ya esengo sola bokomona pe bokotala bokomona Mobikisi parce que on changer na yebite bokotala Mobikisi na sola les 14 kasi tata lobina lobana ba mourir na ba mourir nyonso bilei o esengeli na bino pona les 14 février ezali kakambanga basoso na ba nini te na ba boliambanga mukolongo mbanga boliambanga bino na bino on va vivre frère bambanga aussi là mais ezala accompagné na pinard mipanzi te tolobi le 14 février mipanzi te mbanga na mbanga kaka le 14 février mbanga na mbanga le 14 février mbanga na mbanga mikila te bocha mikila kote ememaka makambo ebele siko Mobikisi na lobi boye parce que yo oza mwana tata mais lelo pe to remarquer tomoni basango babimi tomoni Mobikisi mususu babimi eza na ordre na yo to na ordre tata mwana na moto déjà lobaki mwana na moto déjà lobaki nde omoni bato nyonso pe bazali ezali na volonté ya ngai te me ya tata na ngai kasi eloko moko ya malamu ezali Congo na bino nde ezali koganye po lelo te elobi te nga na kozala na nga te bokoloba oyaki awa na Congo bozwaka ngai ya bino te naza kaka ya bino te naza ya Côte d'Ivoire naza ya Cameroun naza ya Congo Brazzaville naza ya Maroc naza ya Tunisie naza ya Rwanda naza ya batu nyonso bozonga kaka ya bino te naza ya Uganda yango wana ntango na ye awa esengeli mpe bomonaki Mobikisi alekaki awa ndenge kotala bandeko na biso ya Goma kuna ndenge natalaki bandeko na bino ya Goma seke miracle esalama kuna tala te miracle nde eza kopa ya ngai te nga naza makasi te na application yoza makasi na nini yoza makasi na nini na konia kuta eza nini ponga na bi konia kuta kobuka je crois konia kuta kotafuna kolia nini biloko yebi plat préféré Mobikisi te Mobikisi aliaka mingi bebe eza biloko na bino awa te biloko ya tata biso tolia yango te kaka tolia yango nga naliaka bebe sa make-up naliaka na bebe ya make-up nasimbaka te make-up eza kwa monde bino bobaka ketchup make-up donc soki olie neti yana ba déplat batuni okolia bebe sans make-up tout avec make-up parce que bebe biso to benga ngoni bino kuna design biso eza soki mutalobi nga na lié bebe donc lié bebe c'est-à-dire anyakuti bebe parce que biso bebe zani biso to ala ndena to benga bino benga kango viande bino benga ka viande
te oh bébé biso boy to benga bébé za mwasi bébé na bébé na ngai na Petrus na ngalema bon olandinga malamu te na nani ou comprendre oye pa na biso eza bébé pa na biso za ni sens nango ya solo pa na bino la kisi musuni viande bino bonia kutaka viande neti yo lela viande na mona yo nga moko ngai nale a na mona yo na viande ya vivre frais na mona ouais non la raison donc yo ce ko lier à bébé ko le kabiso ngana lier ka bébé sans make-up moi pilipili mukie kaka est-ce que par jour il y a combien de bébés par jour même on t'a chaque jour le bananga ezana mikolo liaka te ezana mikolo liaka soza jeune te nga ane oyo nakokila te nakokila kaka ne wana bikisi na makambo eza compliqué mais tout le monde qui na décembre awa bandeko mosusu bazalaki pa mama ni mama affectueusement que je salue bapesaki bango basoso bapesaki bango biloko yo neti omonanaki te ezalaki nini nazalaki kote ya liloba ya tata mais ata ozalaki kote na Congo central batindaki te nakendaki kote ya liloba ya tata et bongo eyaki te ke mobikisi rien mais pas mama ni mama pe le roi net hier momona nyonso komona eza ya biso na ba Thompson nyonso komona eza ya biso mais osolaki na mama ni mama mobikisi arata eloko te pe akorate eloko te ok yo nem to pe sara bongo soki ngana yaya te nani oni akuta tala luonda yo namoni tala tina kende awa nakobimisa makambo mosusu awa tokoti na 2022 mais elo pe na sala na dizia yesu ki nezalaki okoma ti awa yayo ezosukaka awa nalingaka na suki na nga te luonda sala mosala na yo te ntango mosusu olingi omona nga moto amaseki te na ndenge amaseki te eza kaka loba nyonso kasi wana te yayo ezobima na 2022 oyebi te tata azosala ye te basi nyonso basuki na bango ekokoma lokola yanga sikoyo na 2022 ozo promettre bana tata nini neti pa biso boye ozo promettre biso nini neti yo comme projet ezali nazwa ndoi nanu nazwa ndoi te napesi yo mabota ok napesi yo mabota ekobanda kozala mvula mwana kebata na mbote ya pamba po eloko na pesi yo kebata na mbote ya pamba mbote na yo loboko pesaka ngo bayaya kopesaka banani te ok nando pesaka ba Yannick Bongondo given pesa Yannick Bongondo given moto asalaka ye te bato ba mariage na bango eleka na kimia nyonso maison given kuna na botour est-ce que boyebaka mokolo ya suka ye moto akokabolela milimo oyo ekokende pa ya tata na oyo ekokende pa ya voisin boyebaka bosoigne na ye mais botanga pe comme voisin trop bobanga voisin tonde voisin ngana banga voisin yuma pamba pamba ngana banga voisin yuma pamba siko na lobby boy nani eza un artiste mo ya mboka na biso pe fiston sai série mo bo azalaka pe na même bateni Jésus de Mbandaka ye pa utare pa na bino ta utare pa na bino te yaza mona quartier ilandi aza cousin ya bana misala ya tata na ngai aza cousin ya bana misala ya tata ayem ta bimaka sko ayaka na te na libota na nga na libota toza mibale yaya aza mona na quartier na biso mais aza cousin ya bana misala ya tata moko bazala kawana ok parce que ye tanga monaka oye alobi te yo olanda yende te ata na makomi mingi bakokanisa mose ayaka liboso ya yaya kasi soki okoti na mozindo bakoloba none ebandeli oyo azalaka na loboko mobali mose to abalayama bakoloba kaka yaya biso tozalaka deja ok na comprendre donc ye azali mwana ya mwana mosala ayaka kosenga biloko ebele pa na biso pa ya tata sko mikolo napesi ye mbote
Fiston Saï Saï, Jésus de Mbandaka. Parce que Mikolo a sengé Nazo komisi Jésus ya Congo Mobimba. Na longolé de Mbandaka. Mais Mokili ya biso. Tout le monde est gentil, maïlé, courageux, humble, sympa, bosseur, tout le bien. Molongole Mbandaka. Akende na Mbandaka te. Totinda ke puna. Kasa. Allo bimbisi, akangi nyama na zamba. Après tolobisko tozo matisaye. OK. On a comprendre. À part bango sko neti ba o pe ba bimi na o na tuna ki o pe bango. Bango sko baza sko bana na nenga misala ba ya osale pa tata to baza ba voisin. Ba tunyo so baza tala. Boza ba misale belé. Tango babeta kalisolo elanga na basali. Na comprends. Bino bozo tanga me bozo susula te. Tango bazo beta lisolo ya elanga na basali. OK. Yo kanisi ezani. Vas-y belé na comprendre. Mais est-ce que moi dimba rotika? Netilité à Bapesa kaya. Netilité à Lité à Kanda déjà toujours longolai. Point. Il faut tout excommunier. Bo excommunier à Saline. Faut tout excommunier. O batininga ki na podium to ninga uti prison, oyebi ga uti prison makala. Te soki Nathalie côté wana na lingi na yo kilema wa. Mais déjà ngana signa ki patata. Toko excommunier. Quand Semaine toujours banda. OK. Je crois bato bota la biso na remarqué aujourd'hui l'artiste na biso ebele ba komi ko utiliser banyama. Na ebite yoza mona tata, neti mikolo artiste Inos B. Autre album na ye Mortel 06 Aroma Tigre. Naomi Kimbo. Naomi Kimbo. Naomi Kimbo. Oyebi Naomi Kimbo. Na ngape na bini yango kaka bongo. Mexico balume yokanga na bendi yo matoi. Okosamba. Nazo fungola déjà procès. Nazo fungola procès. Pona Naomi to pona Tigre. Ti pona totem wana. Ya Tigre. Pona totem wana nazo fungolele procès. Musicien nyonso oyo azana totem anyama. Eza loko ya tata nanga. Ngatango naza yo lingi ozwa kombo neti ya Tigre. O lingi ozwa kombo ya Panthère. O lingi ozwa kombo ya Aigle. O lingi ozwa melukanga. Mini nangwani. Nazane loko na kosenga yo ngana tata tozangi. Innocent. Nazo fungola procès. Namona kipe fali pupa Aigle. Nazo fungola procès pona bango. Tala moni soki nazoloba na che charisme buizala kamabe donc ba avocat na bango bayiba. Nebi bazana ba avocat. Menga moko avocat. Siko na banzemu na bango, yepo eba pe banzemu na bango ya mokili. Na lelango danser. Netini. Kasi soki nazolia biloko nange pa tata nazolia bebe. Si tu mingi ya fali. Netini nzemu ni tango olia ka bebe. Tala. Yo oli. Yo zolingo bimisanga nani? Te ozano mona tata. Ozolingo bimisanga nani? Tata sala kinzo to pweni nganaka. Tata sala kinzo to pwela la kate. Tata sala kinzo to pweni nganaka. Tala. Wana nzemu nini bon. Baboya ko sepela basuka AVC oyebi? Mais loba non neti nzemu nini? Ebele. Neti nini? Amour. Oyemba ngo na bebe. Soki nazolia bebe. Soki na chango ezobeta. Bango nyonso bana misala nanga ba musicien nyonso to monaka. Na yembisaka bango na ndako ndenge na lingi. Sto yembisaka yembi. Ndaku tutibolo bakao JB charisme ngana kamoka. Na ko neti JB na tongo ya lobby. Na yembisi album ne mobimba. Fait de l'amour. Oh. Mais balle de match yembisi ete. Mais wana ndazo boudé mabe. Nende. Na Luki na Chango. Incognito. Mais na yembisa qui est fait de l'amour. Ayembi pe. Oui Ranson. Na yembisa qui buisa soki na lingi. Ndibolo bakawa musicien babuda kangala kama kabila. Barbara Kanam yembisa. Barbara Kanam. Sinzembo yemba na papa yemba. Nani aloba kakito kweza mabele. Tala.
bolimbisanga nazwaka bango lokola wana misala nanga ba musicien ko na oya libanda ayemba soki na fini kaka boy ayembi babandi koyemba donné ya basi na mibali mais yana misusu nde nalinga koyembisa bango te po miziki na bango ekoti nano te neti oyo wana yo yebi nzembo ne nini yo yebi tanga nzembo ne moko oyo yebi ya ye mobikisi wana ngai komi problème nga na otanga na nga te sikoyo tongina tuna boye oza mobikisi yo obi bato bayemba parce que la majorité ya bato oyo oyembisaka baka basi to mibali bango nyonso nalobi bamusicien en général okodra yembelanga bebe gukuna ngai amor yemba amor parce que yo ndenge ozalaka bongo ozalaka mpe ndenge oza na kisasa boye ozalaka mpe na mwa parti politique mo boye te oza na parti UDPS te naza na parti moko te mpe nakozala na parti moko te naza kaka na parti ya tata nanga parti ya tata ezani bosolo bolingo ok babebe tuba ok bato baa na kati baliaka bebe ok je crois il nous reste quelques petites poussières de minutes poto silisa na mobikisi sikoyo esala ronde nini soko ozali na baartiste comédien oza na bango nasepelaka ata namonaka mingi bazozala kaka limité. Comment ça? Mais bazokoka koteka na communauté mosusu te nani aloka bango. Mais yuza mobikisi bikisa bango kasiti tina na ngai yango wana nakobikisa bango bazala nde souple. OK. Bazala nde souple lokola rebo na danse. Oh moi c'est innocent. Bazala souple. Wani sa danse ni po ba danse ze belé ya rebo. Oh wana yobina ona mona kezo bina toyebani na bina te musique ya rebo lingolo bezala kamabe na yebi musique ya rebo menga la bina te na mona ki na proposer candidature te me ba ko voter ngai okoma président ya mboko na kozala nyonso en même temps parlement mobimba na kozala na posa ba député te ngamoko na ngamoko yemo sénat kuna naza na posa ba sénateur te ngamoko na ngamoko. OK. Primature ngamoko na ngamoko. Siko mikolo na ngana tu na ba danse e bimi à part balabala danse nini o ezo sepelisa mobikisi ebele ina bisu ebele ba danse ebele ni si danse ni so ki da kotoka na talaki na no fuji kotoka na kotoka ibongo o ki déjà nini lobota pata buzoba wana tika na boya lisala soso na litoi ponango lokota pata buzoba ni ngana nasangisa kango na woso nene yeriti watanabi wata ngana hivi biloko nyonso na hivi biloko nyonso lunda tala tikanga ina kindi na kwa kubimisa ba secret mususu wa pamba na boyina lobatina nini yaya kenda katango asilisaka kulia na boyina nga parce que yo jour o ko tika biso o yo ko kende e kozala na scène to ndengeni ngamo kolona tika bino ezala na matete. OK. Mais mon kolo mobiki se kotika bino beaucoup ebati beaucoup mona pété beaucoup mona te beaucoup eba pété ezali sekele yangana tata mobiki. Je crois on est déjà presque à la fin de cette émission sikoyo parce que Kokufa ingénieur et impact thérapie mobiki ici sikoyo tant aux ala sur scène tant aux ana opération na yo ça t'arrive est-ce que ba malaise ezalaka est-ce que tongo lobaka ezana ba vertige yaka vertige wana foto nango kaka wimbadio ninge faire kwera na vertige à scène eyaka bongo. OK. Ezana ngo bondo kité. OK. Siko net na minute oyo nous a Kinshasa après Kinshasa oza suna mboka nini par rapport ya ba demande parce que ba te nazo katisa na ngambo ya Brazzaville. OK te yakuna. Nazo te yakuna liloba ya tata et puis na betela bango lisolo ya Okiast. Ndeni. Mbika na soso na kati ya kwanga. Po esa na nini? Poboni ya kuteti.
ezali produit oyo boni bouffe asali okiast bazobe yango okiast mbika na soso na kati ya kwanga nde boliaka bashawarma ozolia kwanga na mbika na soso olandi ozolia ngombe na mbika na soso eza partout et où tu as payé ça la ma ezosalama na Brazzaville na Cameroun pe déjà bazoli yango na Kinshasa bakoli yango kalate et Cameroun esika def de fa wakufi madame Boni na pesi yombote na Boni bouffe na yo nyonso pona nini te na yo monsieur Yann kuna na Brazzaville tata pambola bino ezali bilele yango déjà yo do nyakuta kasi soki na libebe te na liaka orchestre biso tozongo mokoni awa na Kinshasa kala mingi te bosabone kaka na bapage nyonso ya mobikisi chaîne ya mobikisi ezongi kasi ezozonga na formule ya sika le 14 février rendez-vous le 14 février sur Mobikisi TV et bon Instagram nyonso bokomona Facebook na pesimbote na Arnaud Dizele El Paradiso pona nini te na Exaucé Ntimba kuna na Kimpese na Congo Central tala okina bonde la pe kuna na Kimpese soki na kikuna na melaka démarrer Mobikisi eloko ya bana ya nini pona nini te na moni ba plan wana ozaka ba rouge pona nini te démarrer pona nini te ya mutuka nde nazolobela biso kuna batoke na nzela wana toyebi démarrer wana kasi yango wana nazolobela yo naza mokumbi munene ozalo Yannick Bongondo tala ngai na Yannick Bongondo given kuna na boto toza ntimba na nzuziti ya ba démarrer nakoyebisa yo sekele zela kaka soki tokei nakoyebisa yo na comprendre so point démarrer wana ngana mona ngoto na ke Congo Central ne ba noko ba bima nango ba ezaka ba mitou rouge mo bozaka mitou rouge ndeni yebi mutu rouge te mutu rouge sokoli yango eza poison kokufati mutu rouge batunaka mutu rouge nakozwa le combien wana ningisi te wana biso nde mutu yebi mama mutu rouge bana poto pe bayebi o baotala biso mutu rouge ya museleki te nga mpe nayebi mutu rouge te wana te eza lokoba seki nakangama na yo eza lokoba démarrer yango mpe batiaka na mutuka batia yango mpe na mutuka mais ça la ne monteur mpasi mombamba quand mombamba lokola nono Fuji direct wow 60 km à l'heure 1 minute après bamo 6 heures de vol tango okiti obengi Angelou Waniko voilà 6 heures de vol Waniko Wani 6 heures de vol tara oyo volé banini oza 6 heures de vol 6 heures de vol 6 heures de vol kotoka ilu de timbele yo yebi makambo mituka nga nayebi oza mopanzi sango beta nanu lisolo te nayebi eza bamarke bamituka banissan bamituka eza ebele mais mingi so oza na nissan nde c'est bon surtout mituka wana babengaka oyo milaya mukongo ni bajuku wana bajuku mukongo surtout omoni ndenge olobaki bassin te eloko basani oyo ane eloko basani na nsima kare lokwa ya banana ndombe rolls na barose dunia rose dunia étoile filante lokola ya banani lisusu Bélange Angidi Mobini ya ekolo Congo azaki na Cannes, c'est bon, félicitations. Abini na Cannes Abini na Cannes esika Fred Lokota pata biso ba Isa penza ce n'est pas sur CDI balobi Isa kaka mosala no boulot na kaka donc les gars na mon pepele je crois bat bolanda biso to na biso na suka tia balobi beta lisolo wana mutu roche muselekete beta mutu rouge la nenga bongo o bale kakala ba miracle biso wala te ya bino eza ndenge nini yo monde bino yo lobaki ke ya bino eza nini
ko yo bébé ne bino lo bini bébé parce que biso pe parce que elo o sala ke polia bébé malamu il faut que ko chango mutu rouge ezalo kola nini la sauce alors moi sauce mon robot ti me biso kuna mutu rouge to ibili kakana ba mire école ya ba épée c'est que biso ce que c'est le karaté biso on va dire que mutu rouge ba lire un mosco faut ça mélanger na bébé pour liango bien alors moi sauce moi piment moi ketchup yo ben mayonnaise mais il y a biso ce que moi ketchup moi piment mélangé et chauffard démarrer nayebi yango pona Arnaud Dizeli ya utaka Congo central aili mobiki si provision ya démarrer ba benga ngo la Congo central benga ngo bongisa libala en soko bongisi osombi yango o tiango na mutuka libale bongi libale bongi po mutuka ko masika yango ba huile de fraise au toulin ba huile de fraise touli et touli bo ya sire bimi ba mécanicien mawe comme baby donc là eso ya osakana te la moni bamso ta Lubumbashi nguli kibonge mutayaka nango donc carré te na yokaki pe lisusu eloko moko na Lubumbashi kuna nini ba joueur batiaka na zolo encore yo bien nakenda boye na Lubumbashi na tiango na zolo etikala kaka boye asi nakende diora tete okende sikoyo avant tokabwana pe omoni bato na yo pe oyo ya de fois baozelo pe na Brazzaville bato baozelo na Katanga bato baozela yo partout dans le monde neti vie Tchatcho Mbalaka Shodi badiama ebele lokola paraprise ya carrière epanzanaki ye mpe azalaki na posano baza ye na ya Théo Zambrota na hymne national baza na posano makasi nga nabengaki associé kasi wolola bino wana diama na bino yoka Tchatcho tala ngai mobikisi yo nde mbala te mpifo tata apesaki yo ezalaki mpo ozala oyo ozali kasi nga depuis nayaki awa nabeti tour na Congo namoni yo te nayebi te moto azosala namona ye te eza nani te ngai tozalaka na ye na ya Théo Zambrota moninga mobikisi naza na maloba mosusu Gillette eza bien okosepela no na dorko ya kuluna kasi na maloba mobikisi te allez Théo Zambrota nayebi nakoloba mingi te naza na badiama nalingaki napesa Tchatcho Mbala sala okutanisa nga naye nakabele yango nalingi nakabele yango koluka koyeba te tika koenvie yango tata akabwanaki na voisin likola koenvie mais la bien est-ce que moni bambisi ya sika oyo ebimi Moïse Katumbi aza nango parce que ozalaki mpe na Lubumbashi bambisi mwa mikolo aza nango euti mpe kaka na mai ya tata bambisi oyo peut-être yo liaka te ye olia parce que yo liaka nini babenga yango nini bebe ye azolia bambisi mo ya sika bambisi ya sika namoni bambisi ya sika te c'est que ça retard makasi bambisi wana ezoliama na Lubumbashi namoni yango te taka Moïse Katumbi ye moko asimbaki nga nayebisaki yo nga baguna ngai eza baguna bino ya bato te bovandaka olia soki nini te biloko oyo naliaka awa biloko na bino oyo namekaka kolia oyo eza kaka mbanga oyo mwasi alambi ye moko me paka juma eza esika nga na botami tala bo bilenge angelingeli nazwa wapi bilenge angelingeli nazwa ngo wapi na paka juma bana ya paka esika oyo komona koko ya 20 ans wana ezali lycécien omanyola nsima na ngai koko ya 20 ans mais eza mpe esika oyo junior Mobulakani avandaka junior Mobulakani ye bazaka na paka juma junior Mobulakani yango wana elongi ne etonda kaka na ngelingeli balandaki kaka boye na nsima te na boyi na koloba mingi te tokomi na suka mwa quelques salutations mpe na bato baka likolo mpo bata likolo toyebi kaka baange Gabriel toyebi baange Mikael kobeta masolo wana te tika ngai nga nde nabeta bamasolo bon biso toinvokaka bango kaka tobelelaka bango yo ozalaka na bango jansi moni kaka nde nalobi no na 2022 oyo
atana loboko apambo pesi mwasi so ine kolula mabele beta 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 po yo ozolinga olekilanga na maloba po olingi olekilanga na maloba po pesa bamboto moteke ekoma de trop alors napesi mbote na Imad Kojok ata yambaka chombo lisusu toyebi Imad Kojok ayambaka lisusu chombo te siko n'habite wasko akimani Mama Diane te misali bele te so azo yamba hotel misali musala na mo mister ye atango abotama kitata pesa kenyos déjà tata pesa kenyos Oscar Maritou azan Kishasa millionnaire à kilote azo kimanga nazo ibateti la nini azo kimilanga ngana za eloko kosenga na vingana za eloko kosenga Maritou Lobana eloko yebsanga soki na senga Maritou na kosenga Maritou neti lokoni oyazana ils les devoir bozui ou palata ya biso Maritou yamba kana yo chombo yamba na yo Maritou yamba oh tala yebsa Maritou yamba na yamba ndie merci mbokani yambaka neti mputu tala neti mputu ayambaka na ye Jonathan Bolingi yepe ayambaka yambaka na o Maritou nani eza libote Maritou libote nani lisusu basomba kabo diabanza mwana nene na pesi bambote azana meeting na waso le 17 na terrain ya Chobo mais abundeli matete malamu diabanza mwana nene malembe ba terrain ya bali o balingaki bateka basala nango nini diabanza mwana nene na bundeli yango mais eza la pasteur moko mikolo azala déjà même mikolo azala yipe azaya bis to azaya mutatata ya solo te azaya mutatata ya solo pasteur Clovis Mfimpa ya loba kutu yende facha loboko moni ba manquement te ya loba ibongo ayisenga ye facha onde loboko moni ba manquement apparemment bozane quartier moko mais ça rapproche à tata moni ba manquement parce que yene ngaza bo ebo Jean Baptiste atchara a salara ya yandeni tela na nenga mabete na yebike yo sila papa Luonda na nenga mabete imer nange komi ndenge nini tala nanu ndengo yebinga imer nange ko bino bozo telanga imer nange komi ndenge nini tenga lo wotala ote nakoya akochanga luboko kaka mbala moko Clovis Fipa oyo kinde mobiki salo mbala moko mibale te so kuma ndenge nini est-ce que kuna akoservir nga biloko na nga na liaka tena neti na Londres pe bebe zali kuna ezalaka sans make-up to avec make-up yo be sans make-up nga sans make-up pour moi ya ba make-up mususu soki mbule beti couleur nango bimaka lokola ma ya kamba wana nazobloba kaka na masisi bango siko basanga na bazalaka tonton Clovis Fimpa est-ce que oyoki lisese nanga te nalobi na babebe omoni babebe mususu ya avec make-up ezalaka ndenge nini ba exposa kango na mbula ti soko exposa ngo mbula beti couleur wana maya kamba terre jaune mabele à Congo central à comprendre vraiment merci mon bic ici je crois bateau bata la biso siko ba sepeli makasi na habité si il faut pas mbola République démocratique na kopambola République démocratique du Congo na koloba bosala biloko wana mibale na lobi na bino bolingo na nini na bosolo tika ete kolo na bino moko nanu botombola yango bozela ba expatrié te o bozelaka ba expatrié bazate ba expatrié bazoya te mboka ngo ya bango mitolu na bango bakundango awa tala bino moko nanu bobanda kotombola ekolo na bino bolinga na bino na bolingo ya solo ata nabo keseni ekozala o babengi divergence na lopoto yango tende ekosala bino bokabwana yango tende ekosala boyina na bino mukongo esengeli azala muyanzi esengeli azala muluba esengeli azala muswahili esengeli azala bino nyonso bikolo wana esengeli bozala po Kongo ezala Kongo tribalisme te bokabwani ezala te soki ozali mukongo sepela lokolo ozali mukongo kasi koyina muluba te soki ozali muluba sepela po ozali muluba kasi koyina muswahili te eloko ekabola bino ezala te oyoki tala nazalaka soki nazoloba makambo ya Kongo na okaka kanda faci beton Kongo nanu nazoloba nanu lisolo ya Kongo
T'es Fachi Béton kasi. Kasi Fachi Béton kasi Congo nazo bela Congo oya kambaka. Yena elongo pe sous na Gentini ngobila mbaka. Gentini. Ngobila. Oui bien pe. Gouverneur de la ville. Naibi nazala makamba koloba naye. Lobila kasi. Nazala mate esengeli na monaye. Omona ko zongo meka tote. Na eza makamoko sere fona loba naye. Ngobila Gentini mbaka. Nazala posa na monaye nazala makambo mibale misatu na lobini. Mais siko na bureau na ndako bebe nde mo oli ezate po bebe ezate kuna. Azana provision ngote. Bon toutefois bébé za bili ya paradis hein. Bayike a boko e bangote. Kuna bébé za. On a photo na modero. Nana ni Sankara de Kunta alongo pe maison mère. Sankara longwe? Ah isala mabongo. Moto akolongo isika ya zalaki. Ah OK. Ah yo ebaki yango déjà. Yango ekosala ete libote kufa. Libote kufa ndenge. Kasi ata ya longwe maison mère. Bato ya tiki na maison mère bazaka kalibota na ye. OK. Na te ibongo. Yo ningo zongo ndenge ni. Na ye kokabola. Merci beaucoup, je crois tout te tokozala. Ngaba bengi sakanga te. Ngaba bengi sakanga te. Babiloko na bimbo ya kango tozokima sima ya ngongeze ya tata. Bon, okimi sima ngongati nani? Te yoka na lobi boy. Tolinga pe toya pe na ndako ya tata to mona na pe. Te. Ndako ya tata yo yambo akoya ndako ya tata condition za moko. Bima na boulevard du 30 juin ko kima mutuka te. Tango balobi molimo ne pe mana kimia. Allez, yo moni ndako ya tata nanga. Donc là ça bongo. Pour le monde ndako ya tata. Bongo nini? Il y a pas les bénéfices sans sacrifice. Bayi lo poto baloba. Siko ebo pour le monde ndako ya mwana. Ya mobiki ici. Ya mobiki. Zala commissionnaire. Yilanga pe bébé. Yo commissionnaire lo wa bato basala kopo. Nata la lingata alingalo ba makambo nanga ya bangala lobi komba bato. Yo posa mosala tato koki kozala pe commissionnaire. Mabezani. Ngala za commissionnaire. Ngai na ndeni naza commissionnaire banda kuto ya ba. Yani. Yanyo so. Yami tuka. Mais côté kakandeti. Côté kakabatuti. So teke za analyse muni. So teki bat. Bate omoni tango teki mutu eza ko lo teki culture na ye. Yango moni Afrika na bino ezonga kisima. Soki na lobi na zonga mukena lisolo ya Zanzibar. Tetika kwa ko ba mambo mususu aiza ya niveau na bino lisusu te. Eko ko koma bolobo tipo nini te. Na lingi te to le kango. Siko pona basali ya Nzambe poto succès basali ya Nzambe o basali ya tata. O ba osala musala. Babi man internet. On a lobby na bango kaka yango na babi man internet. OK, basali ya Nzambe o nyonso basali ya tata. Babi man internet. Parce que boba o bana basali ya tata te. Babi mina internet. O ya kondima kokota na internet sa kota kaka na kombo ya tata. Na kombo ya songolo te mpakala te. Koya te lokola yo donneur des leçons. Na internet oyoki. Moto esengeli na ye asambisa ezali kaka tata. Oyoki? OK. Moto mokili te. Biso nyonso toza bawen. Bino nyonso boza bawen. Parce que c'est que batikelo yo na internet. Bango balongwa. Siko soki ngai te nani yebisanga bakopesa. OK. Bakopesa nani? Merci Mobiki ici je crois te to komi na suka te tozawa ngaba koma kana suka te ngaba koma kana suka te faut pila caméra na wekata ngaba koma kana suka te mais yo Mobiki c'est eza punition na pesi cameraman c'est ngala hotel na eza punition na pesi cameraman kombone nani Ridi Bonteke ta azolo balanga komba Ridi Bonteke ndenge ngala ebia to moni ba jeune sala kabino yo Ridi Bonteke penza yo lingo bangala ebi Ridi Bonteke te yo lingo bangala ebi Ridi Bonteke te wa ba je za sa kala Bonteke Ridi yo kan singala ebi te ebi komba Bonteke uti wapi oyebi te po yende azana kombo na uti na koteka ipateka kati na lobi boy nani okutani banda deja okutani na président Martin Fayulu na okutani na ete Madidi nazoluka ye na komona uza mambolo bana nini bango nyonso wana naza na makamba koloba na bango neti yo loba nini nakoyebise kaka tia na se c'est pas ça ni capable tia na se a continuer makambo na ye azosala OK c'est bon message est comme ndenge ozoba tokaza te nga na hotel mana tiki okasi wana okangia etikali yanga
Il faut un bimango tiganga. Surtout pour en coller bien. Coller bleu bien. Makelele te, mulunge te, malili eza. Eza penza Congo et Sengo hein. Qui est Sena qui est Sena. Qui est sa victoire te? Ya mam sous ya victoire te. Yo ibanganda ngande bele bonde. Tala Luonda. Na tala apa kozala mona tata na zaya oyibi. On a supposé na lobanosco. Kata kata bao. Na kokakati. Kata bao. Wano gagné limbisanga. Na mabe nyonso nasali Luonda. Kata lisenya. Tata tala makambo lianza lukele kingala mokili na yo. Kata na linyanya. Kata. Tika. Kata ya babebe. Tika na kwa kabelo plat préféré na ngapamba. Kata ya babebe. Kata bao. Et suis là mon pende yongoni. Voilà donc chers spectateurs, c'était mon pic ici, c'est très important. Nous étions dans la gaieté, c'était l'amour, c'était l'ambiance, c'était quelque chose de très bien. Voilà aujourd'hui, je vous dis merci à tout le monde, merci à Clovis Fimpa, merci à Tonton Didier Max, c'est très important. Merci à tout le monde. Je crois rester branché, connecté, à le suivre de partout. Bye bye. Congo Artissimo.